Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Makambo nde makambo bande koza ya koinda ya Gabi Dozé. Ya Gabi Dozé, tiana se ya Gabi. Batu baleli na kombo ya ya Gabi balobi ya Gabi biloba loba nde likambo. Batu balobi ya Gabi ya komi na biloba loba moko pa possible. Yango e komi nini? Ya biloba loba ya bongo maîtrise lisusu ya Gabi eza lisusu te bande konanga ya Gabi muke muke foka kaya koloba muke muke foka kaya koloba sikoyo ekomi nini la famille. Salut salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis ya de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, Makamboza ya koinda, ya Gabi tumba tumba, papa prince, papa Serge plutôt Mwembo et pourquoi pas papa Dingombi. Bandeko makamboyo e indi mabe, basi na bango pe bakoti makamboyo, balobi trop c'est trop. Bakoti jamais kotika mibali na bango basambwa. S'il s'agit que non baya ko défendre image na bango bakoyapi. Yango basi na bango balobi. Eza ya koinda la famille. Makambo weza somo. Mais avant to kota na mwa makambo na biso ya lelo kandenge zalaka, na olingana nou na sensibiliser batu oyo nyon soto. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko makasi, chaîne moko ya ba analyse pas possible, chaîne moko ya ba na nzambi. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. En tout cas, écoutez la biso oyo toloba kanabiso chaque jour. Tokos makasi. Bande konanga bozwana nubakiti bo vanda makambo ezande awa. Kisongi songi ezande awa le lo bande konanga yi makambo awa nde makambo. Bozo ananu bakiti bo vanda. Botia mwa mai na bino pembeni, botia mwa ju na bino pembeni, mwa sucre pe ezangate. Kote mosusu botia pe biloko ya kulia. Ezalaka bien, bo landa emission kote mosusu bozo liaka, kote mosusu bozo landaka, kote pe mosusu bo sala ba commentaire, en tout cas eko sala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour. Tokos makasi. Bandeko makamboza ya koinda. Ya pa longtemps ba utaki koyoka makambo ya ya Gabi na mama Mao. Pourquoi? Parce que mama Mao ayaki akotaki ba internet kandenge zalaka. Na ba emission na ye batuni ye po na Karine Yamado. Ye ayeko defendre Karine Yamado ke non Karine Yamado azalaka mwana malamu azalaka boye boye. Bandeko place ya Gabi azalaki ya Gabi asilikaki. Pona ya Gabi parce que ye na Karine Yamado basulu lakate. Ba koma ki enemi moko pa possible sikoyo. Pona ya Gabi alingi ke batu nyon soba inape Karine Yamado. Batu balinga kayete. Donc, denge kaka. Mama Mao ayaki kolobake Karine Yamado aza mwana malamu bandeko. C'est comme si ba bwakeli mama ya Gabi tumba tumba maladi. Abanda penza kusilika kotomboka kota pe na ba réseaux sociaux asali pe ba émission na ekolobela mama Mao bandeko biso tokanisa ki peut-être ki makambo wana e otika laka bongo makambo sili nango e to ya kovanda boye eza na video moko papa Serge Mwembo le pasteur patron ba mosusu ba benga kaye kaka le président des immatures somo a s'incarna ki toko penza na ba role na ye.
En tout cas, basala ki video ye na papa Gingombe, à qui d'ailleurs nous saluons en passant. Bandeko, basala ki na bango video na Bellevue Kandi, bazo yembe la Bellevue Kandi. Bandeko nanga video wana esali soki 2 jours déjà, 3 jours hein, sur les réseaux sociaux. Et du coup, tango kaya Gabi ayeko mona video wana mbala moko ya Gabi ake kokota na be émission. Akomi koloba ke non, bino batata mikolo. Na ba alliance ba no na maboko na misapi. Bozo yo kata sonite ya koya koyembe la belle vie. Bandeko, bota la nivo ya ya Gabi. Bota la nivo oyo ya Gabi ya komi nango bandeko nangayi. Nivo oyo, eza lisusu bientôt, eza lisusu biente. Bon, kolanda video wana bandeko nanga, nga nazo mwona nanga mabete. Nazo mona mabete parce que de nature déjà ce qui totali papa Gingombe aza comédien moko déjà na ba mariage animaka donc yé penza atana ko tala bo etango joua ka omona ke aza mutu moko alingaka penza animation sikoyo bakutani basilisi ba tournage na bango na mama Bellevue Kandi la patronne a qui d'ailleurs nous saluons en passant bon ba yembeli nzembo problème eza wapi soki mutu ayembi nzembo et que la patronne azo seka. Cela veut dire que la patronne a komi nzambe. To ndenge nini. Ba yembi na bango kaka. Na ndenge kaya bien. Mais e komi lelo problème ya ya Gabi. E komi lelo problème ya ya Gabi. Ya Gabi a koti na ba réseaux sociaux pour na kofinga ba papa mibimba. Ya Gabi. Yango e komi nini ya Gabi. Ya Gabi. Biso to lilaka yo fort ya Gabi. To lingaka yo penza. To lingaka façon s'incarna kana ba rôle na yo. Mais na minute ya Gabi to komi ko comprendre que o komi pe ko lekisa mwa mukie. Doze mwa mukie ya Gabi. Tiana se ko zala bongo te ba oyo baza bande ko na yo. Yango ebela batu ba komi ko loba yango o komi ko sala biloko a bongo pour que chaque fois so tozo juba e baba ndo pesa ka yo ba role e pa ya mams. Siko wana o memisa mams ba problème. Wa to pesi nanu mams ba mbote place nyon soza na UCA kandenge zala ka mwa ba séjour na ye mwa ba vacances na ye ake ko se détendre après mon sala ya makasi ake ko se détendre ya Gabi eza bien te tika makambo yo siko na minito yo mwa si ya papa Gingombe pe asili ki encore ye makambo mobali na ya kota kango ye aume la kana ya tati. Ye penza so ki a moni ke mutu wa komi ko swani sa mobali na ye en tout cas azala ka prête atala ka simate deja na page na ye a komi ke ye azana ye intellectuel azana ye mature et puis azana marié légalement s'il s'agissait ya ko défendre image na ye akoya ko défendre ango wana mwa si penza ya papa Gingombe message na ye a lancé. Alobi mama yo, tika mobali na ye, kimia. Mama wana iza nani, ya Gabi. Ya Gabi, ba message yango wana bazo pesa yo. Tika ba papa abatu kimia. Tika bango, babilo mosusu, mwona yango ka leka na yo. L'autre fois, kota ki makambwa luna mienzi. Oh, luna boye boye, soki batuni yo, ye baka kandenja ko repondre yo pe, bino nde mikolo. Bino penza nde mikolo oyo, ifo penza bola kisaka bana mike nzela ndenge nini bazalaka. Siko yo kaka na emisyu ya muke muke ka boye nyon so komi ko bimisa ya Gabi, komi nini. Yango tolobaka chaque jour ke, batu oyo batiaka confusion entre nos comédiennes si la bisalu e Bellevue Kandi ezaka ba comédien. Yango lelo toye ko comprendre. Toye penza ko comprendre parce que mikolo yo ya Gabi akomi mingi mingi ko jouer na si la bisalo na kalawana tango bandeji ko jouer ta tango babando benga ete en tout cas to mona te place o ya Gabi ayaki pona ko bundisa Bellevue Kandi to akendo bundisa si la bisalo te parce que babando benga ete azalaki e mosu ba benga e pa ya Bellevue e mosu ba openga e ba ko benga e pa ya si la bisalo de to bando mona ba emission. Omona soki ya Gabi ya koti, aoloba na ye kaka kebo tika bango, bango nyoso ba ibi musala boye boye. Ako ya kopesa penza mesaji moko ya kitoku. Siko mikolo yo, kome komi muke muke, na fime nyoso zo le kaepa ya mams, ya Gabi azo juwaka. Yango akomi siko ko linganeti ko bundisa Bellevue Kandi. Ya Gabi tika bilo kwa bongo. Biso tozana bezwa ya kimia entre nos comédiennes.
na ba comédien na biso. Toza besoin na kimia. Toza na besoin ba travailler ensemble. Yango penza posa na biso. Koya kotia ba division te po na intérêt na yo. Koya kotia ba division te po na intérêt na yo mama. Tika biloko abongo. Olobaki yango yo moko na émission. Émission ko te sel combien? So ki 2 mois déjà. Émission wana ilzala ki lancé na ba page ba Facebook. Oya lobaki keno batu mosusu ba komi soki ba bayebike ba kobenga e ba bengisaka ba benga ka e quelque part ou komona komi ko kumi sa place wana a komi ko kumi sa parce que ayebike za ya intérêt menga na zalaka bongo te yango yo yo mokope donc ozaka na kati ya batu wana parce que ba benga ka yo quelque part ou komi pe ko kumi sa kuna tika biloko abonga buya bongo plutôt mais si il s'agissait que lelo to lobby mams azo benga kayo lisusu te. Wana oba uko baluke la lisusu mams. Ozonge la belle vite ozalande nini. Tika biloko abongo ya Gabi. Osi okoli. Osi okoli. Tolo bango kaka. Tika biloko abongo ya Gabi. Zala mama oyo akoya kotia batwa nordre. Soki totali lelo aja belle vina ya sila bisalo. Yo za ya yana bango. Kandenge ba Therese ya baza. Oza penza ya yana bango. Tika biloko abongo, toza na besoin ya Belvin asi la bisalu ba travaya kansamble. Toza na posa teke ba tumosusu ba ya kotia moto. Te, ya Gabi tika bongo. Tika penza bongo ezo sunga te. Yango tomona ta papa gingombe ya eko silika. Abwake liyo jeton penza. Bongo la mutema, tika ki mutema mabe. Ya Gabi tika bongo, oza mama na minito yo, na aji na yo oyo. Eza lisusu bien teke batuba ya kosambu sa yo na ba rezo sosyo. Tika babilo kwa bongo, makambo batumi bale bakota kati. Makambo peza ya batumi bale bakota kati. Soki si la bisalo na belvi kandi basolo la kati, yo kokota te. Etali yo te. Ata soki basolo la kati, problem o bango nyonso bawele la, etali yo te. Tika bango. Et puis elo mosusu bo bo sana ezaki bango nyonso mibale ba yebi mosala to mona kango atana ba quartier o mona boutique mwa koto yo boutique mwa koto yo donc soki muto aleki kote kuna atali kote oyo bazote kanini yepi ake ko matisa na prix na boutique na ye soki amonike koto oyo prix eza mwa elevé o mona mosusu ake akitisi prix na ye pour que aganya ka ba client ebele. Donc na place nyonso na musala nyonso compétition ezanga kate. Sikoyo yo kokota na compétition ya si la bisalu te na belvi kandite. Kokota ngote. Kokota ngote mam ya Gabi. Ya Gabi, ya Gabi. Parce que je me rappelle l'autre fois, ezalaki na ba émission kandengo sala ka sala ka bongo. Batu ba ya kia na ba rezo sosyo pona koloba kombo ya Gabi. Ba lobaki, lobaki, lobaki. Tomona ki mwana na yo kutu asili kati. Aiki ko sala ba émission pona ko tombokela batu pourquoi bazo finga mama na bango sikoyo pona respect pe saka bana na yo babilo mosusu boya ka kokota ba émission ya Gabi boya ka kokota ba émission zala neti ba mama via wana omuna ye na ba émission te tozala ba mama makambo bien ki mama makambo za ya age na yo te met to mona ye na ba émission te asala ka ba émission te to mona ka ba mama mosusu. Neti ba mama Esther wana. Basa ba mama e bakata. Mama e bakata wana. Aza mutu zamani. Abandi pe ba théâtre zamani. Kala makasi. Mais, tosi tomona ye te na ba réseaux sociaux ya ku biloba luba. Ka yo ya Gabi. Zala ka muke ya Gabi. Maka mnyonso ko bima. Eza ka ya Gabi. E pi tango ba tumosusu neti ba demel wa bakoya awa po ba luba. Okomi kopesa demer ba kombo. Te, tika biloko wa bongo ya Gabi. Eza bien te, biso to linga kane tinga na lela kayo mingi. Mingi na sepela kana ba teatro ojwaka. Fason o se inkarnaka. Penza opesaka. Opesaka makambo ya Gabi. Oyebi penza ko jwe. Oyebi penza. Ko balula makambo ya Gabi na biso. Me, tika biloko wa bongo. Tika penza biabilo kwa bongo, toza na besoin ya unité entre nos comédiennes. Toza na posa belvi kandina sila bisalu. Kandenge tomoni bango epa ya bobo manuka. Yango tolingi pe na chaîne ya belvi kandi un jour abengisi pe sila bisalu. Na chaîne ya sila bisalu un jour pe abengisi belvi kandi.
yango prière na biso. Sikoyo koya kotia ba division te na biloba loba na yo wana tika. Tika penza biloba loba ya gabi. Olobaka bien mais er mosusu okendaka kote. Olobaka bien te er mosusu. Olobaka bien te er mosusu ya gabi to yebi yo oza mutu moko pesa ka ba conseil kitoko. Mais er mosusu ko sali mabe biso pe foto ya to lobango. Na minute oyo oyo lobaki penza olobaki mabe. Olobaki penza ma be ya gabi nga penza nazalaka ni pour Belvi Kandi ni pour Sila Bisalo ni pour Ursule Peshanga ni pour Dina na la douce en tout cas nalingaka bango nyonso nalingaka bango soki batu baye pona koloba mabe pona Sila Bisalo en tout cas vous me verrez ici na koya na lobby soki balobi mabe pona Ursule Peshanga na koya li susu soki batu balobi mabe pona Belvi Kandi na koya donc mutu nyonso na koya nazalana nga bongo nazana ba parti prité. Je suis contente pour toi, lelo okomi ata na place moko ke ba benga kayo presque ozo joua kayo sala biso bien. Mais ko lingate ke okoti na moi place moko bo ozo sala et puis okomi ko finga pe ba mosusu e kozala bien te. E kozala bien te. Papa Jingombe na papa Serge baza mikolo, baza ba tata. Ba yebi o ba bando sala. Baza ba comédien. Siko yo ozo luka ka rando ya gabi tumba tumba. Ya gabi tika makambo wa bongo ya gabi. Ya gabi tika bongo. Ajezo kende. Ajezo kende. Zala neti ba mama ibakata. Zala nanu neti ba mama de la pe. Zala neti ba mama via. Ba mama oyo ba mipesi respect. Ba mama 100 kilo. Ba mama milo. Ba mama moko ye ba mi pesi respect ata ba mama top. Ba mi pesi peza moi respect na bango. Yo pe mi pesa respect. Tala bana na yo basi bakoli baza bana mikete lelo bana na yo tala ka eza bana mibali. Imagine soki ba copine na yo ba copine na bango ba bandomo na ka mama na bango deja azo sambo kana ba réseaux sociaux. Ata bino moko respect nini soki lelo bana na yo balingi ba bala. Respect nini ba opesa yo mama bokilo. Deja ba yebike mama bokilo na biso. Azala kamutu moko aindi saka. Mama moko aindi saka ziki saka. Ba kopesa yo lisusu respect wana te. Omi pesa valeur. Oza tellement parmi batu oyo ba comédienne oyo lelo. Si il s'agissait akoya to honore bango. Yo oza penza parmi batu wana. Oza penza na kati. Parce que obanda ba théâtre lelo te. Oza penza monima ya munene na monda théâtre ya Gabi. Siko ko kiti sa valeur na yote. Kaka parce que no bazo benganga to na zo sala quelque part to na zo sala kabote. Ko kiti sa valeur na yote. Bablo o mosusu ata soki o moni yango. Ka ndenge batu nyonso ba mona yango. Bavandi na bango kimia. Ebele ya batu ba mona. Ba mona yango. Ba Naomi Ngolela wana nyonso. Ba Mimika bongo la fille de ouf bango nyonso ba mona yango mais baloba na bango elo kote. Pourquoi? Parce que ba yike non baza ba comédien ezala ka bongo talaka ba sili si tournage moi akapela ba yemba et tambola ba réseaux sociaux et ça la moi bien c'est fini ce que zala ki ata ya koloba ki non ce sont des fans elingaki ça la bientôt lina na biso to kota te mais eza yo comédienne ozo ya kotia division entre Sila Bisalo na Belvi Kandi. Tika makambo wa bongo ya Gabi oza yaya na bango. Yo oza yaya kandenge na lobaki na mama Teresia. Yo pe oza yaya na bango. Yaya aza mutu oyo atiaka bana nyonso ensemble. Bale ki nyonso ensemble. Soki omoni mwa problème eza. Soki oza na ba kapasite ebele vandisa bango. To yebi yo ya Gabi oza laka mutu moko ya ba droiture. Oza laka na yo hypocrite. To yebi yo très bien. Soko na minito yo otape vraiment akoti. O beti penza mabe, o beti penza fo balobaka, o beti fo ya Gabi. Bongi sa kote wana. Ba erreur bongo ya Gabi e se repeta ka lisusu te e ko sala bien te ebele kutu ya ba fan na yo ba sepela ki na bango te. Bazo sepela te na minute oyo balobi pourquoi ya Gabi. Yango ko toujours mosusu na sala ki emission kap biloba loba ya Gabi ya loba ki na ezaki na loi ya nani Yamira Esa d'ailleurs que son âme repose en paix. Ya Gabi a kote ki ba emisyon pou na kolobe la papa ya Mira Esa.
tant de personnes baya ki ko juger ya Gabi bon nga pe na kota ki na sali émission bandeko na sala ki pona ko défendre ya Gabi. Il y avait de ces personnes na ba commentaire ba lo ba ki te ya Gabi pe azo le kisa yango e komi nini ba 50 ans d'âge to ba 60 ans d'âge zo kende to ndenge nini hein ya Gabi tika doze mwa muke doze mwa muke ezana ba tumo susu ko to ba lo ba ki keno ya Gabi ma kamnyonso aloba ka izala ka mabe ata soki alobi bien ezala ka mabe bande konanga bino moko bo mona makambo ezo tambula ya Gabi to eko senga na yo doze ba fan na yo bazole la mingi po na yo ba osepela te balobi ata soki olobi bien ya yo kinda ka mabe siko tika la biloba loba ya Gabi tika ba rezo sosyo tika lango ba nini ba mukanya Baluna bango penza neti mikolo ba princesse bango na bango tikela bango ba réseaux sociaux yo tana yo ici ici là yo tikala kana ba film ok na oxali tournage uzongi etikala ka bongo kozala lisusu teke o kota émission ekenda ki o kota émission e mataki ezonga ki sala ki boté tikana yo ba biloko a bongo ya Gabi e osunga yo te e osunga e kosunga ka tepe yo te donc tikala ba biloko a bongo et ont diminué kaka moi valeur na yo ont diminué penza valeur na yo au moins na bato ba bando pesa yo respect ba comme ko pesa yo respect li sous te pourquoi parce que ba yebi ke ya Gabi soki a koti na ba réseau et comme kaka biloba loba na biloba loba eza bien te yango bande konanga moi partage ya muke kaka to linga ki to sala sur ya Gabi ale kisi na endenge bato bazo loba yango ya muke kaka to komi na biso na suka ya moi partage na biso ya lilo mais avant to koma vraiment na suka ya makambo nyonso to na olingana nuna pesa moi ba mbote na ye monko linda bukulu ya balinda et pourquoi pas Luisa Niclette depuis quelque part wana na pesi ba mbote na Juliana Mananga na pesi ba mbote na nga na ye moko madame Kiyong et pourquoi pas Noko ya bana David Divi. Donc, na système kaka, ya tokos makasi. Bande konanga, toko minabiso, na suka. Bye bye et à la prochaine.